$2500. Oh, pas y a zui. J'ai trois. Na lobie. Nous avons moins. Nous avons demandé notre nabouti. À ta Bible et lobie. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Alors tous autres éléments. Quand que si quoi, maman. Pour l'enveloppe, pour à kata ya yo. Maman, il y a un exact $2500. Il y a un exact. Obani ko te aka muke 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 ko tonda yo pelo ko za makasi ya ko ke ko te ya ko panza sango ko zwa ka batu a mine mine ne ba ko pesa mbo zo yo matuto ke jeune fille prend la bière na sombi o lobe o mela ka bo fort na pe na sombi la ya unzwa si o lingi ko sil sanyo so si si. Oui, je suis capable de s'occuper ici. Je suis capable d'avoir ajouté encore 5. Mais la ramène était. Non, bino vous a battu nangai. Moi, je vous a battu nangai. Yo, vous avez une relation telle que nangai. Tant que vous avez une relation telle que vous avez battu nangai. Vous avez tout la tolo lobby. Na zunga les sous na na siège nangai na na parlement. Excuse-moi que j'arrange quelque chose. Oh. Merci Paye en tout cas. Ndenge otinda kingai na selili wana na seli musala kitoko. Ne Paye omoni ngana kotoka boye na pemi kutute. Ndako na zui esengo na message ba pesinga na ndako na sepeli. Honorable Ayaki a pesa ki envelope ya kaki. O na ebi monteza na ngo $2500. Na sepeli na samwana makashi. Evangeliste. En tout cas, oui, vous avez pour un message. Mais il y a un moni au Boussani. Il y a un pagan. Homme de Dieu ou homme de Dieu, tant que vous avez commis un homme de Bazali, vous avez un peu de bandana. C'est la prière. Pas même au ticket, nous sommes en train de faire des choses. Est-ce qu'ils ont un cop moko to sala ki to bandaki kozila siko mutoa ya ko pesa ou comment nazo comprendre yo ti makambo zoloba merci pa ina motuno tuningai mais
Kope ze yanga na sens unique. Nga mutu na kende kote ya honorable. Nga mutu na lendisa kiye, pai. Obo sana makambo ulakanga nyo sone ibandeli. Olobaki na nga soki nga na konvekre mutu waza na mbongo. Apesi mbongo na eglizi ekosunga pe vi na ngai. Pai, yango mwoni ngai na ye mbango po takaka $2,500 na kongwa lelo. Pai. Ndeko nanga, nabosa ni nyo sote. Omoni makambo nyo solobi wana. Yo komi kozwa musala ya nzambe lokola business. Ukomozwa musala ya nzambe lokola kop pito nenge ba jeune balobaka shida. Non, c'est pas comme ça. Honorable ayaki oui ayaki na envelope yo mtote yaki ye. Est-ce que soki yo memi a moko na église soki a pesi dim soufo ozwa dim wana nde yo lia eza ya musala na nzambe. Uyebi na église toza na misala ebele oyo ezosenga biso mbongo. Metango honorable ayaki na monaki oui aye a pesi envelope natali na kati $2,500 il ko servir biso pour na kosomba ba barre de fer pour na kotonga etonga ya nzambe lokola oteyaka nisha lubamba la patrona mokonzi bilaka ONG usala tu usala malamu Nicole Ousseni bafana mwasi ya Choco Mirbolan na kati ya Belgique précisément na Sainte Classe oteyaye basungaka etonga na nzambe vraiment frère nyonso wana bosana to sala musala o nzamba bengela kibiso bakata malobano zulubana lobi mama kata malobano zulubana honorable na manolo ba na uti ndeko tuza papa na biso mbongo na uti zembo mama Adrienne kikaki o ya papa Santos kikaki na no nde mpatinde la père na biso mbongo na uti zulae komelebelebele na ko ya ndira ba ibi mo ata papa evan so za aloba mingi. D'ailleurs, c'est combien? A te bougni na ko pe sa yangu. J'ai mon argent. O moni lokola na vande a lokola ya bandi. Mususu akuya, mususu akuya, mususu akuya. Tu change place. Tu vande place ya bison balé ko ko sola bien. Ça va bon no avto. O moni ko za bisika mona bat baloba mingi za mabenga na evita ba fitilité hein. O koloba loba ba to si ba yebana. Il faut pas beaucoup parler. Bois tous les 5 bien. Moi je suis honorable. Nazana oui en franga. Oui tata. Muto akoku ya utila ngai munokote na cardio bantu ambongo bazakombi. Hein? Bantu ambongo bazakombi. Parmi ba bantu minene, moi je suis là. Hein? Nous sala masekite. D'ailleurs nazaku ben nazaku sel selo mo na cardio. Trésor, image, je dois filmer en haut, je dois vendre cette carte. Allez, je suis secret quand même. Il est consommé, il est tout à 5. Puisque je dois aller dans le quartier, il y a une justice de toi. Mon colonel, il y a un bar, il y a un bar, il y a 5 secrets, mais là, il y a un bar. Bois, tout ce qui est là. Tout ce qui est là, c'est un peu plus. Non, mais le nom. Soge za musala nzambi, pesa no ya envelope wana, kom sa yende asana ngo misala nzambi. Eke no yo, ozo envelope no banda ko jirango e simbati. Ou bien okaboy na katikati, oh. Ya zu ya ye, yo potika na oya yo. En plus mama, envelope ango, oye o ba yeko tika pa honorable. Mouta kende ko pesa li sakoli, ya ya. Si ko nenge ni nimbongo wana, oh ya ya bimisi na muto ki na ye ya pasi wa kende ko pesa li sakoli. Soke wuta ki kote ni li sakoli ana, mba amore ya ko koma mambo eglise. Eza ko ten lelo ni ngana na posa demi sensa. Serte, serte. Serte ka mambongo eza ate, lelo kutu na pengu na ki serte. Nani na posa $2,500. Serre. Evangeliste, webi mbongo wana, webi toza na misala. Nazo pandi lango chaque fois. Na kamo ye na mama na serre, mais les autres. Pardon, pasteur. Mbongo wana, kasala ki partage nenge to sala. Nazo ki $200, tu tiens na caisse ya église. 2300 itikala ki, nazo 2000
na zui yango na tindi déjà pour na ciment les autres ta frontière na ba prix moko ya bien et que tu m'as dit toto ba ça qui est belé bon mon nyanso et tikali na maboko na tikali na $300 euro et que qui conserve biso na ko bongisa clavier et bien hey, l'église c'est quoi ya reçoit c'est ça mon ma ko kabola te alloa longwa na pai mbongo na ngai onga na te li mutu pai yo na banga mbongo ezate Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Pasteur la bina dima libandi avant l'âge. Na zone dima kote la yo. Ko lendi sabatu. Oza susu pasteur ete. Yo za pasta. Oza oka pasta. O leki se linga tana ngayi. Nga moko. Na promete yo. Na ko sa l'église. Mama de sa pesa inga makasi. Na ko luka bakiti. Na ko tsa. Na ko benga batu. Na ko sa l'église. Pai. 2005. Yo moninga. Talanda. Mongo. Elinge kabola yo église kabola et kabola mama biso moko to sa église na biso biso moko to sa l'église 2500 papa nzambe ko benga na jito te benga na kondoko maboya ka kondoko na ndimi yango lelo ba benga na kondoko oyo ki mais mama yo finginga lelo lelo no finginga nzamba mona nzamba mingi olo bate me nzambe na ngai ozala mukolo pasi mama nzamba ozala mukolo na ye ozala mukolo na ye ozala mukolo na ye ozala mukolo na ye evangeliste ah ezama kamba vraiment mama ezama kamba ko fina ikambute mama a finginga i deja mama ali kambongo oyo depita ki ko pesa azungisa la mwana ngai mama mbongo ke me misala nzambe ba ko pesa ba ko pesa bino boye bien l'église est inachevée. Tous les Kambongo pour que tous les Moussaïs en Zambé. Esprit mignon, continue frère. Évangéliste. Ceux qui te lient, qui te côté de Mbongo, on a 100 francs dans ma boule. Mais Bango, Marozong, attendez. Il y a un monde qui a été mis sur ma vie. On a un monde qui a été mis sur ma vie. Honorable, vraiment. Ya ko linga mwana na tala mwa luketo ngo ya ye awa. Ya ko linga ete. Ko ya ko usosoni na kartye. Yuza mwa si kitoko. E sala ki nga pasi, mama. Nga moko na kangi bango. E fo voir ba jie honorable. E moko mwana ateli e boye. E sali nga mute ma pasi na tali boboto yo zaka na ngo ye. Ose lebi so pom. Mama. Mwa se honorable ni a zaka bolamu yo kola yo. E shoke nga ye ona lobite. Eza ndenga mabete eh na ndenge na yebisa yo poza yana ngai ya mwasi na sans wa merci l'information mais tanto madel solo lo biki sala ki bino ni bali na ba yo poza ki na ba eh répondre ngai yo poza ki na ba te mama kama na bande ko leka nazo ona bua kaka yo poko maloba na o tiko loba ko lingo sa jango eh ezaki na ndandeni nazo leka boye na bua kalisu onora da zo simbe na lipeka nde na ye po ba mona ke na mona ki bango na kontra ya deuxième a na ndenga mabete eh na ndenga mabete onga na sa eh ko sepe na mate ba na ngani na za na carte ka na mona na yo ko po za mta sonu zo za mwa sonu no pa buki malgré que vous avez vérité, vous avez moi sur une mouquille, ou le tambour en amour. Donc, Gaï, oignon sur la salle à la carte. Et ça, on va pas en bas. Dites moi, on a tout, ma yotin. Ma cambo, on a beau peu qu'on bête, on peut pas battre. Et on a le bica qui a fait un rat direct. Et pas la main. Et pas la yomo kaka. Et ça, il vient. Mais on s'est pélé ça, moi, non. So y a témoin. Non, dis malin. Oh, so ben y a mobile n'engue pas na yo. Oh, l'obat pena jomona ki. Eza makamba ko wanga na teza likamba vérité. Oh, nga na moni. Na mona ki bango ba simba na. Mosi na ki mwasi na mobile. Na ndenge te ko na ndenge ka ba ya pile vie ya kate. Nga na mwa mukiete. Na sans wana. Po esela ki nga pasi na tali bolamu na yo. Nga yo kabela ba bilamba. Hein, yo amwa sa poa. Ya o mélanger o té. Na bana bongo ya salité. Kana veni. Apesi mwana wana, ngamo madi amana kota makambo yo.
ngamo pa na koti makambo yo koti makambo otango yo mole monsene kasi on est fou yo funda eh yo ne funda onosa na action moko ngala yo na boya ki po réputation nge beba na vini tango na sala geste et comme yo simerja bundaki a koti makambo ba tu na kisongi songi yango na boya ki ndinga yeka ka direct ok lo na sepe na onde lo si ma memo ba na nga wo na kondi sa faute c'est bon moya na ya moi so yeka ka na oya neti e pa na vini o vendre c'est nyo so yo to na oloba et ça la ngambe na sima na sans charger na filo o ni o kama na o chéri ah tika yoko ah luka na zana surprise. Surprise à nous, surprise à nous. Dans le camp, on a mais on a une surprise. Pourquoi nous avons le quoi faire mon son de nous? Nous avons un de maman, nous avons un peu de bichon, nous avons un peu de nous ensemble dans le quartier, donc nous avons un peu de rêver. Donc nous avons bien. Retrouver nous normal, nous avons un quartier. Ou kana ki a ou tous au sala express ma comme ça. Et yebisanga na banjo yebisu mambo lelo. Na ndo yebisu mambo lelo. Mais bon, vous allez sur tout bimi ou tout ken na banque. Tout cela na nani ou tout bimi tout ken banque. Tout ken na banque il bosse tout jimbo après tout rejoint. Ah, donc ndengo yebo e o ku kende sans que je touche quelque chose. Non. Ils ont tout na ngamo roté papa. Ils ont tout na nga. Son au bic et tout qu'il est sorti et tout qu'il est sorti jusqu'à 22h tous en aille. Mais c'est tout qu'il m'a foutu les jets. M'a foutu au hôtel. Il faut pas que j'ai déjà payé. N'importe quoi. Bon ami oyo fouti. Dala. Pardon, bon ami oyo fouti. 8000 de ngongo ben ngombo. Et ça mbongo. Yuka, awa na yaka na relation. Na futa kambongo na ngai pona kusimba musala ezala malamu me. Awa eza isika ya mninga na ngai. Boss Mira woto. Yende mukolo esika oyo asali yango ya kitoko po aza na projet mususu ya kosala mususu. Je m'en fous papa. Ngana na posa mbongo. Ngana na posa to longwa kuna. Ah. Pardon. Mama pardon. Kusi mwana nte ya to fuka metanga tenga na posa mama. Oyo sanga. Ningana yo Nicole Hussein. Nicole Hussein ndi awsepe. Ti kanga na. Yo kanga na. Nicole Hussein yemo kala kanga mbongo bafana. Mama na Ephraim na Onesine. So yo boyo pesa nga mbongo. Eh kasi na ke singa pala bango. Tukoku bote Ephraim te. Ngai na yo. Tukoku bote Ephraim. Osa kanga na. So kontina okay. Eh so bongo to ke bank to zimbongo comme ça to izo. So linginga to ke bank to zimbongo to izo. Papa na yeli yote na yeli edwige. Somo esli obimisi epo nga na za posa na yeli. Mabeli kambuseli ke nga na bisikiti kamata kitu kwa. Merci. Merci mon vanda. Tobo ya na otikit. Et singeli na yeli batele kambo yu mamu yu lupo mwini. Izali de mabete soki ima be izali. Uyili singa tate na yeli. Papa kisiko mila yeli yamote na yeli. Na zani na posa edwige na binonde po yoka makambo yu. O edwige asali na misu na yeli moko papa. Mama, ta yi nizali papa ya mbuti. Tangu yu uti libandu yu kuti pana ngayi nandako. Amplisi uzulu kamwana nangayi. Yambu mwano uzulu kangarebi misaye. Lukuna zalidi siwa sabe ya bane nangayi. Esengilo luba nani iloko yine yungo lubi tukamati kolu pulomi na sima na kubenga mutu uzena posini. Papa, uza responsable ya? Papa, uza responsable ya te? Espize ngayi nalo baki uza responsable ya te. Poso daki responsable me mwana o ameki nato. Mais moi, on a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
Papa, c'est un homme. Non. Nini yango ko pesa nzoto no valeur te na age no ko lukata mbala wa bala te.
Nandi ama bete. Ngana za lokola antenne. Tangu na moni likambo. Na yoki. Na za na droit ya koloba. Hein? Bilo musunga bino bosala na carte, c'est bige bokamsa. Eh, fingi nga awa. Est-ce que yo penza liboswa papa na nga makaya? Yo koko finga ando finga. Bon, papa na zanane. Na regrette. Simeji papa na zanane. Papa na oké na nga awa. Bazo tonga yo awa liboka ya quartier. Nazo kote la yo. Ah, na comprendre yo. Na comprendre aussi ko. Donc yo za problématique. Eh, oza problématique pour nga chimerji na tonga ka mutu te na lobande vérité. Wana soli na mama na bino pour na mona ki nga zo monoclair te non honorable na mona ka bino. Na mona ko non honorable boko mo bima non honorable. Bokenda ba course na ndenga mabete bo bima non honorable bokenda okenda ko tika sala baba biloko na ye wana ba campagne na ye. Yongo na ye ki na ebi seso ko bima ngo mama na bino memi na ndenga mabe. Wana ndoki. Wapi ana ndoki. Yon pati na kartu ndi balobake yubo bimana tata abinu. Iza esola mvuti ma fami na binu. Ah! Eh! Ah! Tala lyoto obunda. Osani. Balobaka ngon mingyo. Si mingyo sale loko te. Lelo wana to obunda na elisi yo. Wana wako bunda no te. Zelo zo mona zela. Wana obunda no te. Zelo zo mona. Wana obunda no te. Balobaka ngon mingi lelo na ebiso lelo ngana yo. Wane loko. Wana wolo bala nga bongo te. Wane loko. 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 On est loco salaté. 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 Papa! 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 On est loco salaté. On est loco salaté. On est loco salaté. Papa! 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 Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Elo ni oyeb sete na yie na mwane basa ba tumo ba yeba na quartier ke basa basongi songi papa moninga botonga botonga muta suka botonga ezanga ponga na osa final bangu bakoko tonga bisote disongi songi botonga na mwashi azo kende aloke pa de gozo allo oh Christopher tele sabotage chop morning mwana poto mwana Paris d'origine Mwana sefa forme le kupamba papa dolo bakoto mwana poto nini mwana poto wata ne lote ka poto baba niloka basani moko za premier na ngata za mucha makere yo kwa kubaki shabati te yo kubaki za na playo eh a parler nini ni wani so sana ngo please na za comprendre bien so na kuna design papa mwana poto bata basani kitaki bata ngasu mwana poto so ni nani edui Allez, vous m'avez dit,
Amen. Amen. Je suis un évangéliste. Je suis un évangéliste. Je suis un évangéliste. Je suis un évangéliste. Chaque fois on a zola là, nzamba zolo bilanga funa, ni konanga iko. Asambuko, zosala ni musala nzamba l'église makasi. Lokola apôtre Joël Mukuba, l'église na ye na njil na quartier huit wana ndenge, alendi saka, ba frère Junior, ba frère Josué a travaillé kana bango, ndenge nga na oli na kozala na frère. Mais nazo comprendre te esprit nini oyo elati évangéliste J3. Et comment ça lise ma cambo contre parole de Dieu. Vraiment, ce qui n'a yé à Walélo, ils a po, na yé bisalou frère. Et la nanzam beza monene, basa li basa moukie, na yé koulanda yo tant que ouen de Dieu, zonga na yé tonga, tout ça la moussala. Bye. En tout cas, merci. Pour mon ni, moutemba o nazala ki nan moukolo, an aso yamwe za yé lélo, yé tom tout son fan ni na kitine. Pour mon ni, na yé mbio boy. Si tu as 2500 $ pour Wana. Na yoki mute mamawa, yango na ye na 1000 $ na pesa pe bino. Po nga na sali ya mingi na eglise wana, me nazo beneficier ni. Vous sali la nzambe? Na kangama na pantalon moko, me yo tala biya bilamba. Mm. Tala ndako, nga a tozo futela. Mm. Kam na lesa kandako. Eh? Pai, na ko somba te lamba te. Eh? Na zo ko sombe lamba te, te inga mingi. O te inga mingi. Ba sapato a bien. Ba veste a bien. Ma camion se zabie. Attends, je vais te faire un peu de temps. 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 Je nzambe te faire un peu de temps. Même les politiciens, même le gouvernement, il y a beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Bon, en tout cas, je suis en train de se faire. Je suis en train de frère Kondo, Kondo, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Quand on a des gens qui ont été pasteur, ils ont été pasteur. Je suis en train de respecter les gens qui ont été en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Oh, si la nini scotte au yambo, awa. Oh, biso tozo le bayamo ti yozo lo. Oh, yende lo kote. Toso la ni. Hein? Tota la koka nou la ti ba feste na yo. Soki na lo ba makambo. Onza mende azo rappelenga tout le temps. Que frère wana zawapi, nde konango bunginze la. O bunginze la, o bandaye ko zwa bambongo, o bandaye ko uta Belgique, e pa ya Nicole Ousseni bafana, mama na Naomi Campbell. O bandaki ko liande konangai. C'est là qu'on a eu. Bah, la cause de la dissoute. La cause de la terre. Pour elle, Domi, garçon playboy, masse à la propre. Alors, déjà, à côté de la porte, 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 la Zambia Zolinga yo na musala wana. Pai pardon, pai yo tsa biso ta. Mama, ta wana loba, o nga za so ndeni. Biso to wana posa mbongo pasta. Pe bo voye na bino mama botika pa mutu. Ayene ne loko te, me botika pe bo pese ki ta vandi pasta telema. Botika ra ki. Telema. Telema te. Ya ya na yo biki kondo ko ya ndeni no. Sir. Eh, ki kondo ngo loba, mu ta vandi bo pese lo te pasta telema ko. Na o. Telema. Vai dele ma ah te vai comi te comi ti anche bima kaka bima la pai vai bima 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 te pasta bima ma kende ah beta na pe beta io e lo vai se io te lo moko o voglio camana